likanisi moko elingai na molimo na ngai eza na bato bazali kokende kosala kokende liboso mpona Yesu kasi ntango bato bazali bato nde baza kosala au contraire bazali bakende liboso epai na Yesu bango baza kokima mpona kokende mosika epai na ye kotia litambe moko epai na ye kasi ebele ya bato baza kokima kotia matambe na bango mosika na Yesu oyo azali kozonga kati na ye moko po atelemi mpe abandi komilela yango nde ezali na motuya yango nde ezali koya epembeni na nkolo wana lisusu na likanisi oyo elobi ete tokoki kokutana na Nzambe na biso ezali kaka epai oyo ye moko akutani na biso wana ezali kati na Kristo ye azali nzela azali solo mpe ye azali bomoi moto moko akoki kobaluka mosika na ye te ye azali ekuke ye azali nyonso oyo alingi kobaluka akota na ndenge ya nsima akokoka te kasi oyo azali koya epai na ye ye akokutana na ngolu akokutana na bolimbisi mpe lobiko nazali kolomba boyei malamu na bato babino nyonso na kombo na nkolo na biso kotalelaka ndenge ngai nabongisaki makambo ebongaki ete ngai nazala na États-Unis kasi nyonso tozali kowuta na ye mpe wana na elikya nyonso tozali na koyeba ete nkolo na biso azali na nzela mpo na biso nyonso wana tozali komona ete boye ya Yesu Kristo ezali koya pembeni wana posa na biso ezali kokoma makasi mpo na biso tokoka kosala oyo biso ebongi na biso tosala tokoka komona esika nini oyo abongiseli biso mpe tokoka kotia moto na biso na oyo nyonso oyo azali kosala ezali kaka te koloba na oyo ezali bokonzi na Nzambe kasi yo ozala kati na bokonzi na Nzambe ezali kaka te koteya mokano na ye me kasi kososola yango na esengo mpe kotia yango na mosala liboso ya kosala yango ebongi oyeba eloko nini Nzambe alaki tika ete Nzambe asunga biso mpona na ntongo oyo ekoka kozala ntango moko oyo tozali komipesa ye mpe na mipesa na ye mpe tozali komibulisa na ntina ete biso tokoka kozongisa susu boyoka na biso na Nzambe mpe na ye nkolo na biso mpe biso tolendisama na kondima mpe wana tolendisama na oyo ezali moboko oyo ya kondima na nzela ya Molimo Santu oyo yango ezali kopesa biso makasi soki totangi na mokanda ya Romain 15 elobi ete biso oyo tozali makasi oyo bazali komona ete bazali kaka makasi bazali mingi te kasi bato ebele bazwa komona ete balembi na nzoto kasi ezali mpe lisusu bazali koyeba ete Nzambe nde akomisi bango makasi liboso ebongi na biso toyeba ete soki Nzambe nde moto asali ete tokoma bato makasi ezali te mpona tokoka konyokola baoyo bazali na pasi kasi ebongi na biso tokoka kosunga bango. Romains chapitre 15 na verset 1 biso oyo tozali makasi ebongi ete tomema bulembo ya bato oyo nyonso bazali makasi te kasi wana tokoka komibungisa biso moko te ezala teke biso tozali kobika mpona kosepelisa ndeko na yo oluka bolamu na bango mpona kolendisa bango Paul akomeli bakorinti ete ete makambo mpe misala epesameli biso mpona kolendisa biso mpo akomi na baefesien na chapitre 4 na verset 11 kete Nzambe atie misala katikati na lingomba mpona kolendisa lingomba mpona ete lingomba ekoka kotelema mpona koka kokokisa oyo mosala oyo Nzambe apesi awa na se tolobi ete biso tozali kobika mpona biso moko te kasi mpona moko likolo na mosusu na ntina ete molimo na biso ezala malamu na moko moko na verset 3
ekomi ete mpona ete Krista ye abikaki mpona ye moko amisepelisa te lokola ekomaki ete bampasi oyo nyonso ekweya biso ekweyaki likolo na ye, ekweyaki likolo na ye. Oyo soki ezali kosimba bamisusu mpe ezali mpe kosimba biso, okosala nini? Yo okoreagir ndenge nini? Ndenge nini ekwengo ekomaki na Hébreu chapitre 11 babi ete biso tozali konyokwama mpe na ndambo tozali kokota na bapasi oyo mpe bamisusu bazali koleka na yango komekama. Awa elobi na biso ete awa bapasi oyo nyonso ya bato oyo bazali koseka ngai ekweyaki likolo na ngai. Soki bapasi ya bato mosusu ezokwea likolo na yo, yo okobika ndenge nini? Ebongi na biso tokoka kozalaka na basentima ya Yesu Kristo na makambo nyonso, mpona oyo nyonso ekomaki na ntango eleki ezali mpona batoli na biso bato tokomi na ntango oyo, na ntina ete na nzela ya bopikiliki mpe na kolendisa oyo likomi ezali kopesa biso tokoka kobomba oyo ezali elikya. Tika ete Nzambe oyo na elikya na nzela na ye, elikya ezali koya mpe kolendisa eya kati na bino bozala na makanisi moko katikati na Yesu Kristo. Oyo litangi oyo na oyo yango ezali kolakisa biso ezali na motuya mingi. Etika ete posa oyo ezali ete tokoka kozala na boyokani ya molimo na kokangamaka na oyo ezali kimia, ezala na mitema na biso, ezala na tina na biso, ezala posa ya motema na biso. Bamisu bazali koluka kobebisa koyokana ya molimo na oyo etali malakisi, kasi tozali koyeba ete na suka ezali nde bolingo ekolonga nyonso. Nazali kokanisa na oyo ndeko Branham alobi ntango ye amemamaki na bomoi na ye, ntango akendaki kuna na paradis, yamonaki paradis epi na bambeto ebelebele bazalaki kuna, mpe mongongo moko elobaki makasi ezali kaka awa bolingo oyo ya bonzambe nde kozala na esika oyo. Mpe bayebisi ete bato nyonso balingaki mpe oyo olingaki, Nzambe apesi yo awa. Nzambe amonisaki bolingo ne katikati na Kristo lokola yango ekomami ete na Yohani 3:16 Nzambe alingai mokili mingi na tina ete apesaki mwana na ye oyo moko oyo abotami na yemei, na tina ete bato oyo bakondimela ye bakoka kobebisama te kasi bazwa bomoi na seko. Biso oyo toyambi mokumba ya kozongisa bato na koyokana, tozali kotatola bolingo oyo emonisamaki kuna na Golgota. Koyeba ete bolingo na Nzambe ezali kati na bolimbisi, kati na lisiko, kati na lobiko mpe ngolu. Yango epesamaki na baye nyonso to bazali koya na nkolo. Awa ekomami boye ete ebongi na biso tozala elongo moko na biso, molimo moko ya kosangana na kotalelaka ndenge Kristo azalaki ekobika. Okole komaki te ezali malamu bandeko bakoka kobika esika moko na bomoko. Ezali nde esika wana Nzambe azali kotinda mapamboli na ye. Asi atinda yango mpe ezali kokoma epai oyo oyo bazali na solo, kosanga moko ya solo ewuti Nzambe ye moko asali yango, mpe moko na moko atie pembeni oyo makanisi na ye ndenge na ye akomona to baposa na ye na tina ete nkolo akoka kokunzana kati na biso. Na Romains chapitre 15 na verset 6 ekomami boye na monoko moko kaka tokumisaka Nzambe tata na nkolo na biso Yesu Kristo. Ezali kaka esika wana epai wana molimo nde ezali kosala yeba ete epai nini oyo bazali na makasi bazali komema oyo bazali malembe, bazali na bolembu,
ete yo komi kiteni ya moko pona ete biso nyonso tosangani na kati na boyokani moko na nzoto moko kolo nzoto na kolo yende azali motu biso tozali obe bitamba bitambe na ye tosangani na bolingo moko ya Nzambe na Romains 15 na verset 5 tozali kati na biso moko na molimo moko kati na biso kotalelaka Yesu Christ kotalelaka Philippiens 2 verset 5 tikete makanisi ezalaki kati na Yesu Kristo ezala kati na bino nyonso soki Kristo azali katikati ya kaka na monoko na biso te na mutema na biso pe na bomoi na biso ya komi elikia na nkembo pe soki biso tozali ba oyoyo ba pakolami na molimo santu yango ebonge te kwa komonisama lolenge ya Yesu Kristo yemei ebonge te kwa komonisama pe komonisama kati na biso wana tozali kozela tina ba misusu te kasi biso tokoki kopesa yango na ba misusu pe kolakisa bango ndenge nini tokoki kobika biso zali kotalelaka ba misusu ndenge bakoki kobika me toza kosala te ndenge nini bango bakoki kobika biso za koluka ete bato basepela na biso baza kosekisa biso wana soki basali ne wato tozomona lokola balingi biso te kasi biso tozali komituna te eske biso tozali kopesa bango esengo lokola ndeko na biso ayelai ngai kala mingi te alobi ete namoni ndeko Frank yo bosani ngai mokolo na biso ndeko na ngai molingami nayebi te soki azali awa alobi ete ngai napesi yo mbote na loboko kasi yo oleki otali loboko na ngai te ngai nalobi ne ndeko ngai naza na miso bisika nyonso te yebe eloko moko o eloko ngai nakoki kosala te nakosala yango ata moke te ete ndeko moko apesi ngai mbote ete ngai nakoka kokende mosika kasi yebe ete ntango mosusu mwa likanisema boyokani moko moke ezangi katikati na makambo wana oyebe ete nkolo akosala ete kati na biso ata biloko ya mike ndenge wana ezala kati te mpona ete ye akopambola biso nyonso lokola yango ekomami na Romains 15 ete na boyokani moko wana tokoka kopambola kolo tata ya biso epai wana boyokani ezali tozali komona boyokani ezali mpona moko likolo na mosusu mpe biso tozali kobondela na mulongo moko te kasi biso nyonso tozali komalisa mongongo na biso epai na nkolo mpe moto moko azali komitongisama te mpona biso tozali komitongisa na makambo biso tozali kotia makasi na biso te kasi soki tozali kotia makasi na biso toyebi ete ezali malamu kasi soki biso tozali kotia toparticipe te na makambo oyo ya biso nyonso wana ezali malamu te tokomona ete tozali komitungisa kasi ebongi na biso nyonso tokumisaka nkolo na biso tokoka koyeba ete ntango tozali kobondela ezali teke tokozala koganga ata koyemba te tali biso te oyo ezali ya biso tokoka kokumisa Nzambe na munoko moko lokola yango esepeli na ye boyebi ete passage mosusu ya Bible epesami na 1 Timothée chapitre 1 1 Timothée chapitre 1 totalelaka verset 3 wana tokokende te na verset 7 ntango ngai nakendaki na mboka na Macédoine ngai basingai ngai te nakoka koumela mingi na Efese na ntina ete yokoka koyebisa bato mosusu bakoka koteya malakisi oyo ya libanda te bakoka kolanda babiloko ya bisese te na makambo oyo ya milai ezangi ntina oyo ezali komemaka koswana oyo ezali na ntina moko te kasi oyo ezali moto oyo azali kosalela Nzambe azala oyo azali kosalela katikati na kondima wana lobi
ba oyo ndeko na biso bayembaki bayembi loyembo moko ya makasi na oyo ezali bolingo ezali koumela seko na seko pe Paul azali kokomela omoninga na ye na verset 5 alobi ete oyo ezali ya motuya ya kotia eloba ezali ete bolingo oyo ezali kouta na motema moko peto oyo ezali na molimo moko oyo ezali na kondima moko ya ezali na miso mibale te toyebi ete nyonso ekoki kozala solo ezala motema ezala koliteya lilakisi nyonso tu ebonge te ezala na boyokani na Nzambe mpe na eloba na Nzambe soki motema ezali peto soki ozali na baintere moko te ya yo moko soki ezali na eloko mosusu te yo ozali oyo vraiment azali vraiment alongisami na bolingo na Nzambe kasi boyeba ete oyo ezali moto ya likambo ya lita ezali bolingo ezali kouta na motema mpe na motema moko peto na kondima oyo ezali kati na Yesu Kristo okoki yo koluka osala makambo nyonso na ndenge na yo okoki mpe komemama to soki ifo oyoyeba soki mingongo ezali koyoka ezali komeka eloko ni koyoka ezomema yo wapi kasi kondima ya solo ezali kouta na koteya liloba bakoteyi yo liloba mpe liteya wana euti na liloba ete Nzambe aza kosala ete tokoka kokutana na ye amen ete biso tokoka kosala kondima na ndenge na biso te kasi biso bongi tolinga ye mpe Nzambe akokokisa liloba na ye mpona ete kondima ezali kowuta na liloba oyo ezali na bomoi yango nde ezali komonisama mpo liloba ezali na bomoi mpe ntango biso ezali koyoka mateya ya liloba yeba ete wana ete ozali na kondima oyo ezali na bomoi oyo euti na motema mpe na elimo moko malamu ngai wana nazali te mpona kotonga po ete osi tozwi toumeli toza deja na baretard na makambo ebele awa Nzambe na biso aza na posa akoka kosala makambo minene kobikisa biso basala makambo minene awa nde namonaki na bato oyo baevangeliste bazali kosala soki Nzambe abikisi bato ye azomona ete ye azali moto na Nzambe kasi soki bato babikisami te ye mena azalaki kokweyisa mokumba wana na moto oyo babondeli abiki te mpe azalaki koluka ete ezali ye te kasi moto wana nde aza na kondima te wana ezali kolakisa ete bango baza na kondima te moto oyo aza kobela nde aza na kondima te ntango yango ezali koleka malamu wana ezali ye nde moto azali kozwa lokumu kasi soki ezali kosimba te komi moto nde ya maladi nde azali na kondima te yango ebongi ezala ndenge wana te ebongi na biso tokoka kozala bato bazali sembo liboso na Nzambe mpe baoyo ya solo tokoka kolukaka mabungu epai ya bato mosusu te boyebi te ntango so boyebi yango malamu kotalelaka chapitre 5 ya Jacques abete kondima ko libondeli oyo ya kondima ekosunga maladi babi te ke mabondeli ya maladi te balobi ete mabondeli ya baku ya babampaka yango nde kondima na bango ekosala ete oyo maladi oyo atelema Nzambe azali kosalela bato yebe ete ntango moto azali na kobela aza lisusu makasi ya kondima te soki totali ndenge ekomami na Bible bato bayaki mine baye na maladi na bango mpe bakitisaki ye na batole likolo na ndako mpe moto oyo Yesu ntango atalaki atombolaki miso ne mpe wana amoni kondima ya bato oyo bakitisaki moto oyo alobi na moto wana yo obikisama ye mpe abikisamaki oyebi ete Nzambe ebongi te akoka kokolisa kati na biso kondima na ntina ete tokoka kondima mpona baoyo bazali kobela baoyo babungi na ntina ete kondima mpe ekoka kobotisama katikati na biso na nzela ya mateya na verset 6 elobi ete bato ebele bakie mosika bakie na makambo ya pampamba
baza koluka kote ya mobeko wana bango bazali ata na bososoli moko te na bamakambo nyonso bango bazali koteya yango ezali na motu ya mingi loka ndeko Auguste alobaki yango lobi na pokwa mpe alobi yango so lelo ata ndenge wana ntango eza kokende mosika ebongi na biso tokoka koyeba oyo babengi mwango to plan yeba ete moto nyonso azali kosala epai bakotonga ndako ebongi etakoka koyeba plan ya ndako wana ezala mason eta motu oyo azali moto ya bacourant électricien nyonso ebongi bakoka koyeba ndenge nini ya kotanga baplan wana to bamwango ya ndako wana ezali mpe ndenge moko na bokonzi na Nzambe balobi ete tala lokwa na Exode 25 verset 40 yaki modele oyo balakiselaki ye Moïse kuna na ngomba yeba ete ndenge ya kobika ya lingomba ezali ndenge ezalaki na lingomba oyo ya ebandeli ezala bateme ezala makambo nyonso meme alakisi fo ezala na lolenge ya lingomba oyo ya ebandeli ekoki kozala ndenge mosusu te Nzambe asi apesi biso lelakisi ndenge ya kobika uta na ebandeli kasi ebongi ete moko na moko akoba kotonga oyo azali kotonga kwa kokeba ayeba ndenge nini azali koteya akeba ete atonga te na banzete na makasa me kasi atonga likolo oyoyo na moboku oyo ya solo mpona ete ntango ya kosambisama na oyo ezali moto wana ezali komekama na 1 Corinthiens 3:13 na 1 Timothée 3 na verset 5 balobi ete bango balingi koteya me bazoyeba te bazoteya nini ezali kaka na esika moko epai nini Biblia eza koloba biso na mokanda ya Jacques chapitre 3 ete moko te akoka komimonisa eke ye nde azali moteyi mpe abanda koteya alobi te ke moto te akoka kosepela ete azala évangéliste to misusu bakomiki boye na Jacques 3 verset 1 mpona ete biso oyo balakisi tokosambisama makasi mpe Yesu alobi na Matthieu 5 verset 19 baoyo nyonso bazali kolongola oyo baza kolongola makambo oyo linga na teyi mpe bazali kobakisi na ndenge na bango bakozala moke na bokonzi na Nzambe soki totangi wana mokanda ya Sermon sur la montagne ekomami wana ebongi na biso tokoka kotanga yango na Matthieu chapitre 5 na verset 18 na 9 wana solo nazali koyebisa bino wana lola pesa ekoleka te yeba te na katikati ya mobeko eloko moko ekoleka te tina ntango ete nyonso kokokisama na verset 19 moto oyo nyonso akolongola ata mwa mobeko moko ya moke ata oyo ya moke koleka mpe akolakisa bato bakoka kosala lolenge wana ya kobengama oyo ya moke na bokonzi na Nzambe kasi oyo nyonso akosango na mosala to akolakisa ndenge nini bakoki kotiango na mosala akokoma monene na bokonzi na Nzambe biso ebongi te tolongola eloko moko te biso ezali kaka na bosenga ya kosala Nzambe apesi biso Nzambe azali kokengela liloba ne mpona kokisa yango nayebi biso mbala boni bandeko ebelebele balingi koteya makambo bango moko bazali kososola te ezali lolenge wana nde ezali kobota mateya oyoyo ezali kopengwisa bato mateya oyo ekoki kotelema liboso na Nzambe te liboso na makomi te boyebi ete na mbangu nini Yesu alobaki na Yohane na Jean 21:22 soki olingi ete yo moto atikala te na koya oui alobaki te soki nga nalingi kasi bato bazwaki yango na bandimbola mosusu na Jean 5:21-23 wana bato bakomi kolobaka na ndenge na bango te kolo alobi ete bango bakokufa te omoni ete moto abendani kaka mwa liteni moko boye adevelope makambo na ndenge na ye yebe ete baoyo nyonso bazali kokota koyoka na kimia nyonso te lilo mateya me bazoluka kosala ni kotia makanisi na bango na oyo ezali mateya
yeba ete nzambe akosambisa makambo oyo nyonso. Ngai nalingi kozala na oyo azali mosambisa te, kasi lokola ezali tozali entre biso tika te nakoka komonisa eloko moko oyo ekoki komonisama, eza na posa totya yango na polele oyo etali ministère ya ndeko na biso Frank Branham. Toyebi ete oyo nyonso nzambe azali kosala yango kokoka na eloba na ye na lolenge moko oyo nyonso tu déclaration nyonso esalami na Bible na mateya na toza koyoka ezali lilakisi te. Wana na bolimbisa ngai soki nazongi susu na makambo oyo. Soki otali na mokanda ya 700 na 1963 wana ozwi yango na page 76 wana na moto ya likambo wana ezali basermo mibale nga na sepelaki na tanga babete buku oyo ebombami na bibomba nisambo. Oui, na Apocalypse chapitre 10 na tina ete bokoka komona ndimbola liboso te tokoka kokoba yango ezali kolakisa na oyo ezali na ntango na suka totanga lisusu. Apocalypse chapitre 10 na verset ya yambo na nsima na yango amoni mwanji moko monene azali kouta lola mpe azali kouta na lola mpe na mutuna ezalaki na arc-en-ciel. Soki bino bokoki kososola yango ezali nde Christ. Amen. Yango ekoki kozala na moto mosusu te na kondima na kala ye babengi ye mwanji ya koyokana mpe azali koya epai na bajuife mpona ete lingomba yango ememami deja na suka wana ye sikoyo azali kokita wana azali koya mpona bajuife. Eza na ekomi moko te ezali kolakisa biso mwanji oyo ya boyokani ya alliance ezali kaka mpona Israel. Yeba ete atanki mwanji oyo ya boyokani ayaki na lingomba na Sinai mpe apesaki mobeko lokola biso toyokatangaki yango lobi oyo na pokwa wana basakoli batatolaki yango wana sikoyo aza koya epai na Israel mpe omoni ete wana lingomba ezali deja ekomi ebongisani. Tokotangi mokanda ya Apocalypse chapitre 1 bezali mpe ndenge moko yeba ete babengi mwanji azali motindami ye azali motindami mpona Israel. Wana lingomba esi enotolami, lingomba enotolami deja oyo kwa koyeba d'abord mpona lingomba awa azali koya mpona soki azali koya mpona sikoyo nde azwa koya mpona lingomba nsima nde akomimonisa mbana na Israel lokola ebongi na biso baoyo balingi kobunga bango bazali koluka bazwa toujours raison mais mpona ete bazali kopesa mpona bango baza kozonga na liloba ya oyo ya solo te mpe baza kozwa badéclaration nyonso ya mosakoli kotyango likolo na Biblia koleka. Botika nga natanga na page 78 nakotangiza mzoke oyo mabombani ya buku oyo ekangami na bilembo sambo yango epesamaki wana ntango mwanje ya sambo azali kobeta setelelo ebete mwango ya suka oyo mwambo na sambo bibelo bete tanga bandi kobeta koula kelelo yebete basango na yeme na epesameli mpe tokomi na 3e paragraphe na kite na mibale babete oyo ezali mabombani na liloba na Nzambe yebete Nzambe apesi biso boyokani nyonso tu ya ezali na Nzambe mpe kobanda na ko bonzambe momboto na nyoka nyonso te bongaki ete kwa komonisama sasa ipi bozali komona yango nde elobi ete nkolo azali koloba mpe nga nazali kosepela otalelaki ete nsima koyeba
oyo esalamaki na bokwei kuna na Momboto oyo epesamelaki kuna na Jardin d'Eden. Yango euti na déclaration oyo ya nde elobi ete yango nde nkolo alobi, mpe naza kokoka kotia yango pembeni na motema na ngai mobimba. Oyo ezali kosala ye te komitungisa ngai, yango nde ezali kolandana. Nazali kozongisa matondi na nkolo na makambo nyonso. Nalingi kozala moto ya mitema mibale te, to nazala kosangisa te, to kosala bokulaka. Nga na koloba solo kaka oyo ezali solo liboso oyo ezali solo liboso ya bana Nzambe, mpe koki kotelema liboso na Nzambe. Mpe lelo ti na mokolo na kosambisa wana soko otani kiteni oyo elandi elobi ete wana ntango baso ebukani bafungoli yango, yebi ete mwange oyo azali kokita ye nde azali Christ, mpe azali kotia lokolo moko na mabele mpe mosusu na mai, mpe wana mwa arc-en-ciel na mutu na ye. Boyeba ete mwange oyo na sambo ye azali na se wana ntango boyei wana ezali. Soki nakoki kotuna bino na sembo bokoka kolanda na bokebi oyo elobaki babeti mbala wana ntango oyo nyonso ebombamaki yango efungwamaki, mpe oyo makambo oyo ebombamaki yango efungwami. Oyeba ete yango makambo ezali kosalama liboso ete bilembo ekoka kofungwama. Mpe soki bandeko na biso nyonso na Amerika bazali koteya ete koloba ete Kristo abimaki lokola lukonzi na moto mpe akitaki le 28 février 1960, mpe yango ezali kokokisama ya Apocalypse 10, wana ebongi na biso totelemela bango na makasi na biso nyonso, po tozali na ndenge mosusu ya kosala te. Kuna nde bayebisaki na bala liboso babi ete zonga na Jeffersonville mpona ete ntango ekomi mpona bilembo sambo ekoka kofungwama. Mwa bilembo sambo ezalaki nano na kofungwama te, wana ete ntango bilembo sambo ekofungwama yeba ete mabombani ekoyebana, mpe nsima na yango nde mwange akokita. Wana nde Apocalypse koya nsima. Apocalypse na chapitre 5 babi ete buku efungwamaki nanu te, wana ete soki bilembo sambo yango efungwami nyonso to efungwami, yeba ete wana mena Apocalypse ezolakisa biso ete nkolo azali kokita mwange na lingomba ya boyokani, azalaki deja na buku efungwami na maboko na ye. Azali yango esalelakisa ete ezalaki nsima ya kofungolama ya babilembo sambo. Yango nde ndeko Frère Branham azoloba na bokebi nyonso, alobi ete wana 7e ange azalaki na se oyo ntango wana azalaki aza kotalelaka Apocalypse 10 ntango mwange wana eyaki. Ebongi na biso tozala na makasi koloba ete awa ezali basakoli bazali koloba na ndenge ete oyo ya bango mei mpola bete biso nyonso tokokufa te, me biso nyonso tu tokobongwana. Azali kosala lokola ete biso nyonso wana ifo koloba ete totikela ngo na Nzambe, mpe eloko nini ekomaki nsima ya makambo oyo. Toyebi ete Paul akufaki, toyebi ete oyo ezali ndimbola elandeli likomi oyo elobi. Meme ntango Yohane amemaki sango na ye wana mpe Mesi abimaki na ntango wana, Jean ayebaki ete akomona ye mpona ete ye nde ebongaki akolakisa ye. Jean azalaki na se, Kristo mpe azalaki na se, lobi ebongaki kokisama na se oyo, kasi ezalaki awa te na kolakisa mutu na ndenge oyo ezali Kristo alakisama na nzoto te, kasi ebongaki na biso alakisa biso Kristo lokola oyo azali kotambola katikati na 7 chandelier d'or,
pe lokola oyo mongongo ezali koyokana pe biso nyonso ebongi tovanda toyoka yango nde ezali oyo ezali kokabola bato kolo akoya na mapata pe biso tokobongwana pe tomati na mapata 1 Timothée 4 verset 7 kasi ndenge Branham azali koloba wana atanke mopakolami pe ntango moke lisusu alobi ete bokoka komona omoni ete mwanje oyo azali mutu na se kasi bomoni ete mutu azali kowuta na lola pe azali na arc-en-ciel na mutu arc-en-ciel arc ya boyokana na mutu na ye yango ekoki kozala Christ lokola biso ya komona ye na Apocalypse 1 na kati ya 7 chandelier d'or pe na chapitre 4 na verset 3 ekomami ete oyo atelema avandaki na katikati na kiti na bokonzi pe wana omoni arc-en-ciel moko lokola oyo libanga na motuya ezalaki kozinga kiti na bokonzi nzoka nde ngai nakoki koloba ngo lisusu pe nakoka komeka kokebisa bango ebongi ete bato bazonga na chapitre 10 nsima wana ezali na nsima na boyei na Yesu Kristo makambo ezali koleka nsima wana ete Yesu Kristo asi azongaki bato bandenge ete bazoloba na biso ebongaki ete tokoka kopesa ndimbola na makambo wana ndenge ezalaki ebongaki ndeko tozoloba sasa ipinga bisaki ndeko ngai be ntango mosusu nazali koluka ntango nazali kotraduire atina ete bato bakoka kososola kasi na page 79 wana totangi paragraphe ya suka babete na wana nde ezali koya na chapitre 10 liboso ezali boyei na ye aye kozwa mwasi na lilobeli ya libala mpe nsima ya komonisama ya 144 000 na ndimi ete biso tokoki na ntina te tokoka koyeba ete makambo nyonso to ebongi ete ekoka kozonga katikati na eloba na Nzambe mpe ebongi na biso te tosala badeklaration na ndenge na biso te oyo ekoki kobimisa mobulu ezali wana bato ebele bazali koloba ete ngai nandimaka message te me ngai nandima yango na solo kasi ebongi ete ngai natia eloko na esika na yango kotia yango vima na katikati na esika na yango epa nini eloba na Nzambe ekoka oyo ezali moboko na biso mpe na yango kaka nde tozali kotalela ngai ni kosambisa eloko moko te boyebi ete bato ya bandeko to ya Etats-Unis baza kolukaluka ngai toyebi ete mikolo eleki kuna na Zurich mpe kolobaki ete ndeko moko ya out Etats-Unis akoteya na mois ya Octobre le 5 le 6 kaka na salonga mpe nateyaka nyonso wana kotalaka ete mpona bakoka kotongisa biso po bango baza kokanisa ete bato bamemami na solo te bateyami comme il faut te wana nga na mitie liboso ya bato te boyebi ete Nzambe apesi biso ngolu tokoka kosangisa te kasi otika oyo bosolo na Nzambe mpe tokoka koloba ete bokozonga na Yesu Kristo tokoki kotia yango te na ndenge ya makanisi mpe toyebi ete ekomami ete Yesu oyo amataki na lola akozonga kaka ndenge mpe amataki yango ezali lelakisi te ezali révélation te ke babi ete Yesu moko wana kaka oyo asekwaki na nzoto mpe abaki na Jean 20:27 na tomate tia loboko no na bamapota na ngai abi ete bana bozali na biloko ya kolia te mpe ye alekaki mokolo mbomba kotambola na badisiple na ye
pe wana ye amemamaki na lola na miso na bango mpe ezalika na lolenge wana biso tozali mpe kotatole te lolenge wana mpe ye akozonga na verset 1 ya Acte des Apôtres. Tokoka kotanga lisusu makumi mibale to misato koyeba ete biso lokola lingomba lokola libota na Nzambe ebongaki na biso ete tokoka komemama na kotambola na nzela ya molimo na nzela ya makila ya mwana pate lokola bato ebele oyo basombi mpe tokoka kokoma epa Nzambe alingi. Na Apocalypse chapitre 2 na verset 2 nayebi misala na yo, nayebi bopikiliki na yo. Amen. Nayebi ete yo koki koumela te na kolinga oyo ya mabe mpe yo mpo omekaki baoyo nyonso baza kolobi baza bantoma kasi bazali kuna te me yo oyebaki ete bango bazali bakosi. Yo ozali na oyo mpe ozali na makasi mpe omemaki mokumba monene mpo na kombo na ngai mpe yo olembaki te. Oyo ezali litatoli moko kitoko makambo oyo nyonso ya malamu yango etiami na liboso. Babi ete nkolo atalaka mabunga alingaka mabunga te. Omoni ete balobi ete awa bilobelobi ete yo otali bantoma wana bazali lokuta. Babi ete yo memaki makambo oyo nyonso ya pasi mpona ete kombo na ngai kokwea te. Yango mpe koki koloba na biso nyonso na verset 4 ekomami ete kasi oyo natelemeli yo obwakisi bolingono ya liboso. Kanisa epai nini yo okwei mpe mibongwana sala makambo na oyo ya liboso soki te nakoya mpe na kolongola moto na yo ezali kopela na esika na yango mpe yango ekokauka. D'abord ezali bokeseni mpe nsima kopamela olabi te takisa epai nini yo okwei mpe bongola motema zongela bolingo na oyo ya liboso wana nga nalongisami. Wana nalobaki ete oyo lingomba ya solo ndenge ezalaki na ebandeli yango ebongi na biso ezala ndenge ya kobika mpona nyonso ti na ntango Yesu Kristo akoya. Mpe na Apocalypse 6 elobi ete na oyo etali sango malamu oyo ebongi ete eteyama libelabela na monoko nyonso na mboka nyonso ti na suka na ekeke. Yebe ete sango malamu yango ebongwani te. Sango malamu oyo ya ebandeli ebongi ete yango ezala mpe kaka sango malamu na biso lelo oyo mpona ete sango malamu mosusu ezali te soki kaka sango malamu na Yesu Kristo. Na bazoloba ya evangile ya Nzambe yebe ete evangile na nkolo sango malamu na Yesu Kristo ezalaki sango malamu na ye. Wana pazoloba na Galate 1 na verset 8 soki moto azali koteya sango malamu mosusu ye alakelama mabe. Nzambe azali kosepela te na kisangisa mpe mwasi libala ya solo ebongi etabotama na nzela mateya oyo mpe ezali peto. Yesu alobi ete bino bozali bato bopetolami na kotalelaka maloba oyo ngai nayebisi bino. Boyebe ete kobulisama na molimo mpe ezebe ete kobulisa mpe na nzoto ezali. Jean 19:17 bete nkolo pambola bango na liloba na yo liloba no ezali solo kasi ebongi na biso toyeba ete ntango bafungoleli biso maloba na bule wana biso tozali mpe kokoma kiteni ya solo
toyebi ete lukuta moko tokoki kotelema liboso na biso mpe biso tokoki kondima lisusu te masese. Ezali kaka nde kozongela biso makambo ya ntango tobwakisi bolingo oyo ya solo. Yebi ete bakolakisama ezali mingi, kasi soki biso ozali na bolingo oyo ya solo, boyebi ete solo ekozala kati na biso. Mpe yango liloba na Nzambe na Acte chapitre 4 na verset 32. Toyebi ete ali na likombi moko biso tozali koyeba malamu. Wana bato ebele bazalaki bo bandimaki bazalaki kaka na boyokani moko. Moto moko tazala koloba ete biloko oyo ezali ya ngai kaka mei, kasi nyonso ezalaki mpona bango nyonso. Tokoki kotanga yango lisusu na mozindo na lolenge nini Nkolo apambolaki. Ezalaki na bato bazalaki lisusu na biloko ebele, mpe bao bazali na bandako ebele bakwaki koteka nyonso, mpe bazakoki koya na lingoma mpo bango bazalaki kozela boyei na Yesu Kristo. Ekozala mpe lolengi wana mpe na suka. Biso tokotonga bandako na biso te, kasi tokotonga nde ndako na Nzambe lokola ekomami kuna na Ancien Testament. Balobi ete ndako na Nzambe ezali na kokufa, mpe bino bozali kotongaka bandako na bino, mpe bozali kosepelaka na ndako na bino. Nzambe alingi ete biso tokoka kotia bokonzi na ye, lingomba na ye na esika ya liboso, ete biso tokoka kosepala na ndenge ye alingi. Amen nde amen. Nalingi kokoba na kotanga kotalelaka misala na bantoma chapitre 17. Misala na bantoma chapitre 17 na verset 11. Awa ezali kosolola ntina bandeko na biso ya Bere. Bango bazalaki bato oyo na mutuya oyebi ete bango bayambi liloba na Nzambe na mbumbangu mingi, mpe bazalaki kotala koyeba kotala soki oyo bazalaki koteya bango ezalaki na kokokana na liloba wana ezali mutuya. Kotala oyo ezali makomi kokoka koyeba soki yango ezali solo. Okoki kotala na misala na bantoma na chapitre 15 na verset 15. Wana Yohane Jacques azali koloba yango na Jacques na Acte chapitre 15 na verset 15. Yango ekokani na maloba ya bantoma mpo nazali koyebisa bino lokola tolobaki yango na pokwa. Yango esalemaki na Jérusalem, mpe alobi ete ngai na kozonga mpe ngai na kotonga oyo ezali ndako na David oyo ezali ya kobeba. Ngai na kotelemisa yango na ndenge yango esi ekoyi, mpe na kosala ete ekoka kobika. Yango ezali na motu yokoka komona lolenge nini bato na Nzambe batiaki makambo na alima oyo ezali makomi. Ezali kaka te biso ezali kokumisa bango, me tozali kozongisa matondi na Nkolo na lolenge ete apesaki biso bantoma ya ndenge wana. Bato bazali koteya biso na ndenge ekoki. Eza bato ya basali kotangatanga te baklase, me bato bayebaki ndenge nini ya kotia liloba na Nzambe na nzela ya molimo na esika na yango. Mpe likambo wana ezali kokokisama lelo oyo. Ezali Paul te nde akokaki koloba ete ezali ngai, kasi ezalaki mosala na Nzambe, kobiangama na Nzambe. Lokola Nzambe akokaki asalela kaka bato, akoki kozwa mopepe te to eloko mosusu, ye azalaka kaka kosalela bato. Lokola tokomona mwana misala na bantoma Actes des Apôtres, wana ntango Nzambe asalaki makambo minene katikati na lingomba na Acte 4 verset 11. Bato balobi ete tala ete banzambe baye kati na biso mpe bakomi balati nzoto ya bato. Wana Petro atombokaki mpe alobi ete bokoka kozala bato bozengi mayele te, biso tozali bato lokola bino. Ezali Nzambe ya lola nde moto asali makambo wana. Ozali komona
ndenge nini bato bazali kobongwana balingaki kokumisa bato wana lokola banzambe mpe nsima babongwani bakei lisusu kobwaka bango mabanga mpo baboma bango kuna na nsima na ville. Lelo bato baza na ndenge bato babongwanaka lelo bakoki koloba ozana kasi lobi ekoya balobi ete bakai na ekulusu eza ndenge wana bato bazali. Ezali kaka soki nzambe abongoli biso nde tozali na motuya mpe tozali kokokisa makambo nzambe asapesi biso. Awa eloko moko kaka oyo eza na Biblia oyo ngai nazali kotalela na nzela yango mpe bandeko na biso basi bango mpe tali bango bakoka kotala makambo oyo mpe bango bakoki kobika na Tite chapitre 2 na verset 1 makambo ebele elobeleli biso awa totanga yango na moko na Tite chapitre 2 tobanda na verset ya yango 1 kasi yo lakisa bango na pwasa oyo ezali malamu kotalelaka o malakisi ya bulu koyeba ete bato oyo bakoli bakoka kozala na katikati bazala na bokebi mpe oyo bazali bule katikati na kondima na bolingo mpe na ndenge ya kobika. Awa ezali kolakisa bandeko oyo bazali na baexperience mpe bango batamboli mosika na Nzambe na nzela ya kondima na makambo na bango nyonso. Kasi nde bato oyo basi mpe bakoli balobi ete bango mpe baza na esika na bango bali te yebisa bango ete bango batambola vraiment na ndenge moko ya malamu bazala bato akoloba te kotonga te bango bambanda komela masanga mingi te kasi bazala oyo bazali kolakisa oyo ezali malamu bilobi ete bango balakisa ba jeune femme ndenge nini bakoki kolinga bana na bango mpe mibali na bango. Yeba te na lingomba oyo ya kala bazalaki kotalela makambo nyonso basi oyo ya bakola bazalaki na mpe na mosala ya kolakisa basi oyo baza nanu babilenge ndenge nini bakoki kobika na bandako na bango na ndako na bango na mabota na bango. Ezalaki te bakoka komata babanda koteya na etumbelu te kotalelaka ndenge nini bango lokola baumelaki na mokili bakoka koyeba ndenge nini bamona mingi mpe bakoka kosunga. Mpe soki lelo oyo ndeko moko asi akoli apesi kopesa doli na ndeko moko ya mwasi pone toyeba ete biso oyo bato tosi tokoli tofuti makambo ebele mpona ete tokoli toyebi moni makambo ebele mpe biso tokoki kopesa batoli na baoyo bilenge. Ngai naza na makambo ebele nakoki kolakisa bato kasi nani yango akondima lelo oyo soki ndeko moko ya mokolo ake komona bajene oyo bauti kobalana ta mosusu ndeko mobali akomona yango te akoyeba yango te. Ndeko moko alingaki kosolola na ndeko moko ya uti kobala liboso kuta fungola monoko na ye te nga moko na biki boye nga na moni yango mpe na bato mosusu azali kopesa yo toli ya boye na boye mpona ete okoka kotambola malamu. Ndeko mwasi aloba na ye alenge alobi ete tika ngai kimia nga nayebi ndenge akobika kasi soki liloba na Nzambe elobi ete ebongi babika ndenge wana yeba ete eloko moko ya motu ezali na nsima ebongi na biso mpe tokoka kobika na lolenge wana tokomi na verset 4 ebongi ete akoka kolakisa bilenge basi ndenge nini bakolinga mibali na bango mpe bana na bango babika na alima bato bayebi kolamba na tina ete liloba na Nzambe ekoka kotsolama te na lolenge ya biso nde tozali kopesa liloba na Nzambe kumu mpe konetola yango
wana soki bosali yango na botiango na mosala te lingomba ekotukama mpe elobi ete na bilenge bakoka kozala na bokebi alobi ete ezala lokola moto azali kobika malamu abiki malamu na nyonso na bilakisi na yo te ya loloko moko lokola ya ezali na ebandeli koluka te okoka kosala lokola bamisusu te na ndenge moko maloba no ezala bule na ntina ete motu moko azali koyoka yo akoka koloba mabe te na makambo wana ntoma alobi azalaki anisaki nyonso lingomba ezali na bato misusu babali misusu bazali na bafamille toyebi ete soki oyo bomoi ya famille epambolami lingomba mpe epambolami ebongi malamu ete lipamboli oyo nyonso ya nzambe ekoka komonisa makati na lingomba na nzambe mpe nazali kolinga bandeko nyonso basi mpe mibali oyo bakoli botanga likomi oyo na mabondeli ntango mosusu bokomona oitoli moko ya malamu ezali na kati mpona kokolisa mabota mpe nzambe akosalisa biso mpe soki totali na Romain 15 na verset 12 toyoki yango deja toyoki deja mwa kiteni yango nani natanga nano Romain 15 na verset 7 na ntina yango bolingana moko likolo na bamisusu lokola Kristo alingaki bino na ntina ete nzambe akoka kozwa lokumu ne katikati na biso biso ozali na mokumba moko ete tondimama moko likolo na mosusu lokola nkolo mpe ye asepelaki biso kati na Kristo olobaki ete na oyo ezali kokata mangenge bokeseni ezali te ete baoyo nyonso bazali kati na nzambe lokola ezali na mokanda ya bakorolente ezala kokata na ngenge te kokata na ngenge te ezali na ntina moko te mpe yango ekomami na mokanda bagalati ebeti kokata na ngenge ya motema soki moto moko azali kati na Kristo azali ekelemu ya sika tokoka kokangama moko na moko kati na bolingo lokola Kristo andimaki biso na bokonzi na nzambe bamisusu bazali na lolenge na bango ya kobika oyo ezali ya likambo ezali ete tolingi kotala na moko likolo na mosusu te kasi soki biso ezali komitala na katikati na talatala liloba tokomona esika nini makambo ezali mpe ngai natanga na Romain 12 na verset 3 Paul akomi awa ete na lingomba na nkolo Romain 12 na verset 3 nazali kolendisa bino na ngolu epesameli ngai kozala te na komimonisa ete yo leki nyonso kasi zala oyo aza kobika katikati kotalelaka na kondima nzambe apesi na moko na biso kotalelaka oyo nzambe apesi moko na biso kotalelaka kondima oyo akondima mpe yeba ete kondima ife ezala na bilaka mpe yango ebonge etongama na liloba na nzambe mpe toyebi biso moko na ndenge ya malamu moto akoki koluka te akoka kokunza baninga ka Biblia elobi ete bonge na biso tokoka kotala bamisusu lokola baleki biso lokola bazali likolo na biso yango nde yango ekomami na Rome 2 verset 3 kotalelaka kondima oyo nzambe apesi moko na moko lokola biso tozali na matambe ebele katikati na nzoto moko yeba ete bitambe nyonso ezali na mosala moko te biso tozali ebele mpe biso nyonso tu tozali na mosala katikati na Kristo mpe tozali moko mambo ya likolo na bamisusu tozali bitambe ya nzoto moko wana mutu kaka nde ezali kokamba biso
oyebe ete bokonzi ezali kouta kaka na mutu yebe ete mutu mosusu te akoka kodomine likolo ya baninga kasi ezala nde mutu oyo nde azali kokunza nyonso. Na verset 5 elobi ete kotalelaka oyo ndenge tozali bato na makambo ebelebele totala moko likolo na misusu tozali batambe totalelaka ngola oyo epesameli biso ete oyo azali na likabo ya kosakola akoka kotala yango kotalelaka ndenge kondima na ye ezali oyo mpe azwi mosala ya koteya bato na lingomba asala yango oyo mpe ya koteya ateya oyo mpe ya kolendisa likabo kolendisa alendisa oyo mpe azali na likabo ya kopesa apesa mpe oyo azali kokamba ye akoka komeka koyeba ndenge nini ya malamu ya kokamba bato oyo mpe azosala mawa asala yango na esengo yebe ete eloko moko ebosani te likambo nyonso tu yango emonisami tomoni ete Paul na bamisusu natini ete makambo oyo wana bareponse nyonso tu epesamaki na epoke nyonso. Oyebi ete na 1 Corinthiens 12 wana Paul azali kotatola makambo nyonso to ezali na epesami na lingomba mpe azobi ete nyonso epesameli nyonso epesami na boyokani nyonso epesami na bolingo ete moto moko te akoka koyeba ete akende liboso to akonza bamisusu mpe tokoka kondima yango lokola bamisusu ndenge nini nakoki kondima ete oyo bazali kopalisa sango malamu komona ete ntango wana ndeko Branham azalaki na bomoi aza koba ete ebongi na bino te botonga bokonzi na bino kati na bokonzi na Nzambe kasi ebongi te biso nyonso toza na mateya moko biso nyonso tolanda na ome elongo cause moko bango basepelaki na makambo minene oyo Nzambe asalaki kasi bango bakotaki katikati na nzela na ye te bango bazalaki kotala moto na Nzambe na ndenge moko ya kobwakisa ye mpo bakanisaki ete ye azali koteya na ndenge bango bazali komona ndenge bango bazali komona te mpe bango bazali komona ete oyo bango ye azalaki koteya nde ezali iyo mpo nete bango bauti na bakominote ya baromain mpe bango bautaki na binzambe piti na ntango nyonso epesaki bango olie ete bango bakoka kotala makomi mpona koyeba ete soki yango ezali solo mpe ngai nazali koloba susu eloko mosusu nakoki kobakisa biso azali kondima Nzambe te moko azali na babeteni misato kasi tozali kondima Nzambe moko amonisami lokola tata kuna na lola na se lokola mwana mpe na katikati na biso lokola Molimo Santo biso azali kondima te na babateme oyo ezali kopesama na baformule ya ndenge na ndenge kasi biso toyebi ete libatisi ezali kopesa na kombo na nkolo na Yesu biso Yesu Kristo lolenge wana nde biso tokosala ti na ntango Yesu Kristo akoya nyonso tokosala ebongi totala ndenge ezalaki na ntango na kala ebongi te tokoka kozonga na Yerusalem tokoka kokanisa ete ntango biso ozali tokendaki na Israel ntango tokenda mwa ya Max na Israel tokokende na chambre haute boyebi te chambre haute ezali na mwa ya Sion ezali esika wana epai nini nkolo aliaki na bango elambo ya suka
Pene wana pai wana pe kosopa na molimo yaki pe toyebi yango te wana chambre oyo tezali kuna likolo na ngomba. Esaïe 2 verset 3 babe ete ngomba ekobima na ngomba oyo na Siona. Amen. Pe na Yerusalem tokoki komituna bato oyo nyonso bazali kotanga Biblia ndenge nini. Bazali kotanga yango te na emoniseli ya molimo, kasi bango bazali kotanga Biblia na bukoko na bango, na makanisi ya bukoko na bango. Bazali kotanga na lolenge ezali na mutu na bango. Ntango nga nazali komona bango bazali kobongola pole mena ekomi molili, pe bazali kozwa lingomba oyo na Nzambe na bomoi ekoma esika moko ya libebi. Yeba ete ezali ndenge wana te. Ba oyo nyonso bazali koye epai na Nzambe bazali katikati na mwango na Nzambe. Bongo biso tozali nini mpona tokoka koyeba ndenge nini ya kobelela oyo ya Nzambe. Nzambe nde azali na raison nyonso. Toyebi ete Nzambe akomema lingomba ne ndenge ezali eki na ebandeli, pe akolatisa bango na nguya ya Molimo Mosantu na bambuma nyonso oyo 9 ya molimo, pe baministere oyo nyonso Nzambe atie katikati na lingomba. Nzambe akozongisa nyonso biloko oyo nyonso ezalaki na ebandeli, yango ekozala ndenge moko ndenge ezalaki na suka, mpona ete Nzambe nde alaki yango. Kotalelaka eloba oyo nakoki kotala ndenge nini Nzambe amemi makambo awa pe esika mosusu. Boyebi te soki nkolo azali kosala eloko moko, kotalelaka bato ebelebele bango bazalaki esika moko wana na ntango oyo Nzambe azalaki komimonisa. Biso koki komituna ntina nini Nzambe azali kosangisa biso na esika oyo. Kotala ete na esika oyo bato oyo baya mokili mobimba ya mabota nyonso, mangomba nyonso, bamboka nyonso bazali awa. Wana nga nazatondi na esengo, pe nazali kozongisela matondi epai na nkolo, mpona ete Nzambe nde abongisaki yango ndenge wana. Ye nde azali komema mpe kosunga nyonso na ntina ete baikoki efungwama. Nayebi te ete soki bato bakoki kososola yango, toyebi ete ebongaki yango ekomama mpona tozali kozongisa matondi na nkolo, mpona ete bato ya minoko ndenge bazali awa. Oyebi ete oyo monoko na Allemagne ndenge ekomamaka ezali vraiment pasi mpona kososola. Kati oyebi te oyo ekomami na kotalaka likomi yango ezali malamu na monoko wana. Yango elobi te ke Allemagne ezali correct, kasi bongo ete liloba na Nzambe nde ezala solo. Yango biso zali kosepela wana kotala ke wana soki liloba oyo malobo bato bazali koloba ezali malamu, nde yango eleki te. Biso zali kolendisa bato nyonso bakoka kokende liboso na biso. Tika ngai na kwa kosukisa kopesaka resume moko boye, nazali kozongisa matondi epai na nkolo. Biso zali kosepela na ba oyo nyonso baye, pe bakoka komona awa ete ezala esika mongo ya kobika na nzoto pe na molimo, bakoka kozala malamu. Kana nazali kokanisa balangi ya ndenge na ndenge, nazokanisa bandeko na biso oyo bawuti na bisika ebelebele, Rumani pe bisika nyonso, oyo bawuti Risi nyonso tu. Wa mokumba na biso ezala nini, biso ndeko na biso awuti Pologne, soki omoni ndeko na biso azali pe kolimbola na monoko wana. Nzambe abongisaka nyonso na lolenge moko ya malamu. Wana nyonso ezali mpona biso te, mpona biso kasi ezali nde ye nde azali kosala boye mpona bokonzi na ye.
na tina ete nyonso ezala mpona lokumu ya nkombo na ye. Tolingi ete bato nyonso bakoka kozala à l'aise na ndenge ete ngai nalingaki koloba ngo. Oyo nyonso kozali komona ntango mosusu ezali komonana na miso ya bato te, kasi ntango biso tokomona na mokolo mosusu tokomona bino bokomona makambo minene, makambo boni minene ezali awa. Bato boni bazali kosala na esika ezali na imprimerie to babisika nyonso. Bato nyonso bazali kopesa mayele na bango mpe makasi na bango mpona mosala na Nzambe. Ntango nazokanisa ndeko na biso azali bandeko na biso bazali kolamba oyo bazali na batache de gauche à droite, tozali kozongisela Nzambe matondi. Na bandeko na biso bazali kolimbola bayebi ete moko azali kozwa esika na ye. Ata ndeko na biso kotka ayaki topesi epe esika, mpe bandeko mosusu bayaki topesaki bango awa esika. Toyebi ete bandeko na biso bazali kozwa esika na bango oyo mpona ete bakoka koparticipe na oyo nyonso ezali mpona bokonzi na Nzambe. Nakanisi ndeko na biso Sir Smith, frère na biso Smith, ndenge azali kosenzaki priere. Nakanisi mpe ndeko na ngai Rose mpe ndeko na ngai Smith, ebongi na biso te tokoka kozongisela bango matondi liboso na Nzambe. Bango bazali na mokumba makasi, soki bokwai koyeba oyo makambo bandeko mibale bazali kosala na makasi na bango nyonso. Moko na bango moko na biso akoki kozwa esika ya mosusu te. Moko na moko azali na bosenga epai kaka Nzambe atie ye, mpe ntango nini Nzambe ali kosala na ye. Ebongi ete yo na bomoi na ozwa esika oyo Nzambe apesi yo. Amen. Mpe wana yo kopambolama, mpe yo kokoma lipambolama mpona bamisusu. Ntango tozali kotala ndeko na biso Wili, nazali kotala mikanda na biso ekosalama na kuna na RIS. Nzambe amemi makasi mpe mayele ya bato nyonso tuna esika oyo. Eza bandeko ya Rumani, Nzambe apambola bino nyonso. Tozali biso nyonso na boyokani na oyo nyonso Nzambe azali kosala. Nzambe azali kokengela ete nyonso ekoka kozala na esika na yango, eza na molimo mpe na nzela na nzombo na nzoto. Nzambe akoka kopesa biso oyo ezali sembo na biso nyonso, mpe tokoka komema mikomba ya moko na moko bolingo na Nzambe lokola biso totangi yango oyo ezali ntina ya liloba, ezali nde bolingo, mpe bolingo ebongi ete ebikisama, mpe Nzambe akopambola biso mpe akozala na biso nyonso. Lokumu masanzo ezonga na nkombo na ye. Amen.